Tobandi quatrième saison tolanda film na biso ba niawu ya mboka. Bango wana bakoti zamba bilombe mibali oyo balobi po na mboka tokokufa. Oyo akobika abika. Voilà Obidike leader ya ba guerriers bakoti zamba. C'est ça la mission oyo bayeli. Nalobi bien tokozalaka unis ensemble esika moko à tout moment. Wana tobosana te. Moto nyonso oyo aza na posa asala eloko na ngambo na, na, na ngambo na ye asenga nga permission. Soki oza na likambo ya koloba, lobela ngai. Zala libre. Pe yo, nazoyebisa yo, yo molangwa oyo, soki olingi obika na zamba oyo, changer ba comportement na yo. Soki ozo continuer kosala makambo ya buzoba, okosuka. Oui guerrier, chef de guerrier. Moto na moto ayebi que aza libre pe quand meme. Nakoloba te. Naloba? Wuta tobandi voyage oyo na kati ya mission oyo. Tolie te, tomeli te. Hein? Tolie te. Bo sikoyo, oza na memoire te, oza na conscience ya moto te. Kanga monoko na yo. Bon, sikoyo boyoka ngai. Nde kaka nauti oloba liboso awa. Nakopesa yo instruction esika nini esengeli olia. Est-ce que oza clair? Est-ce que c'est clair? Ayoki. Bayoki. Voilà leader azoloba, niawu pa azoloba. Atie loboko na se poussière emati. Voilà tala ba cérémonie. Donc bakoti zamba oyo na ba nguya na bango pe oyo ekobatela bango na parcours. Po mission eza bitumba ya mayi na makila te. Voilà mission na kati ya zamba. Voilà molongo bango na batamboli. Oyo akobika bika. Mais toyebi deja baza ba héros. Po toyebi na mboka lisolo moko ezobetama. Tozonga na mboka. Ah, mwana mwasi aye. Atali mama. Ozo continuer kolela vraiment. Nde ozomemela makambo oyo ko? Ekoya komemelo maladi mama. Ndeko akozonga na ye. Akei makozonga mama, ndimela ngai. Ah, bino ba nzambe ya mabele oyo. Mwana na nga kaka be moko. Eza pasi na supporter pasi ya boye. Nakokoka te nazanga mwana na nga mobali kaka boye. Mama, mama ekoki mama kolela te. Mwana na ngai moko. Oyebi ba mama deja baleli bana. Nanu bayebi te soki bakozonga mais babandi kolela deja donc bazomona defaite. Bango bakenda zamba sur place tomoni bake kolala ba pongi. Bon, tango ya kolala pe ezalaka. Eh, moi makasi bango bazolala. Bango wana balali. Voilà bana mibali oyo bazozela bango na mboka. Po eloko baye koluka awa yango nde ekoluka kimia na mboka. Ou en d'autres termes baye nde koluka eloko oyo ekokitisa kanda ya ba nzambe. Tala moko abandi. Omoni makambo yango? Ye moko kaka azokende se na se. Omoni makambo yango ndenge ebandaka? Atiki bango na pongi. Seke makanisi na ye eza mosusu. Abatamaki pe abombamaki. Ayebi likambo ayeli zamba oyo, ye moko ake na ngambo. Ebongo soki ebebeli ye kuna? Po balobi te ke soki moto abendani na ngambo nde aza na raison. Moto akendaka ye moko na ngambo atikaka lisanga, ye nde akendaka kokweya liboso. Ye wana na ngambo abendani ake wapi? Alors que ba teyi bango na leader na bango, guerrier leader alobi tozala lisanga bomoko, moto te a trahir moninga. Moko deja bandi eloko azokende kosala ye moko kaka ayebi. Oh. Nini kaka ebandeko soki azokende nzongo inene fala aloba kaka mpo nzongo bakopimela moto te mais okomaka suspect atamboli azoluka eloko mwana mobali olingi obima hero bamisusu batikala mpo motu mwindu azalaka ndenge wana soki mission bapesi bango baza ebele alingi kaka ye akende liboso asala yango na coin na ye alonga mpo batanga nkombo na ye mpo aloba ke ye nde abundaki koleka motu mwindu alingi gloire na honneur baninga mpe balali kaka pongi obidiki atali pongi ya leader ekata na liboso oh moko aza te moko ake wapi ifani aza wapi bazoluka ifani bango nyonso basutuki moko abungi elingi koloba nini ifani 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 aboyi mpe korépondre hey, hey, zonga zonga toke nzela oyo bazwi nzela na mboka tozongi tomoni mama moko aza kotambola azongi auti wenze mbala moko libaku mbala moko abeti mpe monoko na se ah mama susi ya mwana mobali to nini mpo bana mibali oyo bakei batiki bafamille mama abeta libaku mpenza liboso porte ya ndako aloba te ke ono banzambe balakisi ye ke kuna ça ne va pas mpo mingi balobaka libaku ya boye soki mpe na gauche soki na droite elingi kolakisa elakeli mabe na lokolo mosusu elingi koloba chance abandi komituna avandi kimia nini yango kaka libaku ya moi makasi boye mpo mwana na ye akendeki zamba mpo baponi ye parmi bilombe mibali ya mboka yango nakomobeta mabaku ei mama linzaka ekei linzaka déclassé ekosuka wapi mais nazomona elongi na yo eza malamu te mama elongi ezo déranger yo papa ça ne va pas nazo comprendre te yo kotika makambo kaka boye vraiment mama ozotianga na confusion makasi eh mama eza nini mobali na ngai oyoki sango ya baguerrier to ndenge nini baza kuna esika bakenda ba instinct na nga ezoloba na nga na kati ke mwana nga na mobali aza na problème ozoloba boye po ani yo na nga toyebi atako nini bango baguerrier bake komona biso nyonso toza kaka na suspense ti bango bakozonga kimia ko mama te kozala na kimia yango te mobali na ngai yango te naza na souci makasi est-ce eza na moyen mosusu te tokocontacter bango toyeba totuna est-ce baza malamu to moto abeli to ndenge nini kuna naboyi na perdre mwana nga moko naza kaka na ye nayebi mpasi ezosala yo mama mais nakopesa conseil batela kondima na yo ndimela nzambe baguerrier na biso bakei bakozonga mpe nzoto makasi mpe bakozala na bango kaka bana mibali ndenge toyebi bakozala kaka mibali bakozonga basi te kobanga te ko voilà mama oyo pongi se kimi libakwa moi ezolobele mingi ata alobi boye bato bakondimela ye mpe te parfois azoloba ne mpe bien ke kuna ça ne va pas tolanda epai bakenda totala na zamba eh, namoni makila makila na makasi ya nzete nzambe o tala likolo ya nzete tala likolo ya nzete soki ebemba mutu etangisi makila na koyoka somo bango na se bakobelela ifani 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 alobaka te bandakenda abunga kaka ifani babeleli babeleli. Ifani, Ifani, mongongo ezoloba, yoka. Oh, namoni yeyo, tala elamba. E, tala tala likolo. Oyebi ke bamoni loboko na makila ebele ezotanga. Suspense. Baye ko comprendre ke likama nde elandaki Ifani. Alors ke baninga batikalaki, ye akei abendani. Akei nzoka kokufa. Tika molimo na ye pema na kimia. Ah bandeko. Alors nasengi bino nyonso bozala na motema makasi. Po voyage liboso na biso eza nanu molayi. Voilà message ya leader ya ba guerrier. Tozala prudent. Bamoni ke ya solo bakoti mobembo, bakoti mission moko ya malembe te. Moko na bango akufi. Sûrement ba famille na sima bakoloba nini ekomeli ye. Est-ce que akozonga ndeko na biso Ifani? Nzoka Ifani atiki mama na tata na famille. Mama nzoka abetaki libaku pamba te. Azoloba pe bato bazondimela ye te. Ifani na tango oyo nzoka esi akufi na zamba. Biso toyebi eh, mais bango bayebi te. Mokolo yango landa. Sûrement mama bandi kolela po eloko ezolobele na kati ke mwana ome, a, eh, o, oyebi akenda zamba. Sûrement mwana wana akozonga te. Po na kati ya moto mingongo elobaka. Mongongo ya raison na mongongo ya condamnation. Mongongo ya verite na mongongo ya lokuta. Yayokaki kaka. Akomi mal à l'aise. Azotambola na mawa na elongi. Est-ce que ayebi ke mwana akufi yango nazosala boye? Abimisi elongi ya matanga. Oh, quelle histoire. Mais quand même tokobenga ye héros. C'est-à-dire tokobenga ye elombe oyo abangaki liwa te. Po baza ebele, bana mibali baza ebele na mboka oyo. Mais ba, baza boni bandimi bakota zamba mpo na mission wana. Yango Ifani ata akufi, akufi lokola mobali oyo akendaki mpo mboka na ye bika. Donc tokoloba martyr ya liboso na kati ya mibali oyo nyonso eza nde Ifani. Po andimi soki kokufa kufa, mais na sima kombo na ye etangama ke ye pe en tout cas atikaki mboka na ye te. Nzela nzela mama aza kolela. Mama aza kolela mwana na ye. Atako nanu azwi ata sango te, nanu ayoki ata son te, aza kaka na mawa. O bandeko ba niau na mboka, bango nde baluki liwa ya Ifani. Po soki ba niau wana baliaka bato te, po bazo soupçonner, c'est comme si niau yango eza nango kaka motu. Bon, lokola banganga balobaki bokota zamba, bosala boye, bozongisa boye, bango pe na malembe bakei balandi. Ebongo niau oyo suka suka ye nde akotikala libela. Voilà mama oyo asekaka te, asepelaka te. Bato nyonso pe na nzela soki atali moto akoyeba ke mama aza na likambo. Mwana mwasi atali alobi Eloko nini ezwi mama oyo ko? Ah, fo nasunga ye. Banda kaka mwana na ye mobali akota na zamba mabe, mama azalaka kaka mal à l'aise, azalaka kaka na mawa. Et c'est vrai, azobangela mwana na ye akota zamba, nzoka na tango oyo pe sango ya matanga nde kolanda nsima. Toza wapi? Voilà na mboka elikia ya mboka mobimba ezozela nde bana mibali bakotaki zamba. Ozoma tala nga mpe nazobanga, nazomona ndeti namona nakima mboka oyo parce que bisika nyonso ezosimba te mpo na ngai. Bapaka bavandi ndeko na ngai, basi na biso na bana bazosouffrir likolo ya bambeba oyo baniau bamemeli biso. Bazobanga kobima na bandako mpo bazobanga ba, ba baniau. Ah. Nayebi te suka ya mwana na nga mobali akota zamba Ifani Chuku soki aza wapi. Bon, na kosenga na banzambe bapesa makasi na baguerrier baya na moto ya balanze. Soki bakoki te, biso tozwi mbeba libela. Tala ndeko, na suggere tokutana susu na nganga Aguba, comme ça akobelela molimo oyo ekotalisa biso sort oyo ekosukela baguerrier na biso na zamba. Bon, ezango mpe idée malamu, hein? Ça va, tolobela mpe na bapaka mosusu, toloba na bango. Bavandi kimia te, basangani, bake koluka nganga mpo bango bandimelaka nanu nganga oyo aza monoko ya banzambe. Bakomi epai ya nganga mpo bana na bango mibali banda bakenda sango te. E, yango balobi bakenda aziza boye, bakozongaka. Soki bakozonga te, tobanda batanga mbano. Nganga, tolingi koyeba est-ce baguerrier na biso babungisi nzela ou soit bazoprogresse malamu. Bino bampaka ya mboka Ibeku, bazambe bakangi monoko, balobi te. Bokende, bozonga dans 3 jours. 3 jours, oui, nalobi bien 3 jours. Bango bayoki me bazotia sur tembe. Boyaki ya po nini? Mpo botia tembe, bakanisaki bakozwa réponse ya raka raka. Réponse mpe ya mbango ezalaka te, mpo omona nganga alobi kaka na kiye, banzambe kutu nano balobi te. Omona mpe lobi boye ekokisami te, bokobelela ono nganga lukuta. Tala mama na Ifani, ye mpenza sentir déjà ke mwana na ye aza te. Mama azalaka mosakoli to nini? Alobi bino banzambe ya mabele, bolinga te ngai nalata soni. Mwana molimo na nga ese ebimi na nzoto wuta kaka mwana ngai moko ya mobali Ifani akenda mission oyo na zamba. Ake mission. Oh, pasi na bololo eke kokanga motema na ngai boye. Mama alelaka kaka, alelaka kaka Ifani. Oh, quel malheur! Tala ndenge avandi na mai na miso ebele. Azolela Ifani. Aleli Ifani mwana na ye. Nyonso oyo mpo baluka solution na likambo ya baniau oyo si babomi na mboka, mais solution yango ezolelisa bato mosusu. Eza kaka likambo ya patience mama, kanga kaka motema mwa mikolo kaka. Bango wana na kati ya zamba, les guerriers baza kaka na mission, bazokende kaka. Oh, soki ya solo bakolonga mpe bakozonga. Hey, yango bandeko tokendaka kaka ti liboso na nsima eyebanaka te. Wana moto ya milangwa mpo bamemaki soulard kati na bango. Suspense. Sorry. Because the land we're about to enter Alors boyebake na mboka is a dangerous ground. to mokili oyo tokoti Fortify it. eza dangereux. Mokili yango ezosenga bolata nguya mosusu. Azwi oyo nyonso nganga apesaki bango avant bayawa. Bino banzambe na biso, We ask for your protection tosengi bino protection as we embark ntango biso on this dangerous tozokota na voyage oyo ya Thank you for dangereux. protection so far. Merci mpona ndenge bobateli biso ti awa. Do not forsake us. Tobondeli bino botika biso te. After this place, Soki toleki awa, the next forest is Zamba. territory of cats. Oyo tokokota liboso babengi yango zamba ya baniau, It is really dangerous. territoire oyo eza très dangereux. Chief warrior. Hey, guerrier, hey, kanga monoko na yo. That is my liquor. Tala wana ya suka, pardon ko, wana molangi na nga ya suka, kuti na nga ya suka, kanga. Eloko nini etikali awa? Heureusement moto ya milango mpe azalaki na supu na tolo, mpo yango mpe bazosela na ntango oyo. Yango formule ya supu na tolo nini kaka? I finished it. Oh, osilisi supu na tolo na ngai, natikali na kuti ya ndambo. Azwi masanga na baputulu, asali kisi, alobi nakopesa yango bino ezala elembo ya protection. Abandi kopakola bango na elongi protection. Wana makambo bateyaki bango, biso tozoyekola yango te, je le précise, mpo baza na ba croyance na bango bazalaka nango na mboka. Voilà, balobi oyo ekoya eya. As we enter into the Ntango territory, tozokota na kati ya territoire ya baniau, we shall be distracted with sounds. tozala jamais distrait na bason. Sounds from both. Son ya niau edistraire yo te. I urge you, brothers, Alors napesi bino conseil, please s'il vous plaît, do not cover your ears. I repeat, bokanga matoi na bino te. do not cover your ears. Bokanga matoi te. Toyoki yo, leader. The sound will fade away, and we shall continue. Bango wana bayoki dejà instruction ke baza na territoire moko liboso. Oh, mais leader ya ba guerrier, leader. Nazali eloko natubela. Eloko yango eza nini? Pardon. Nalingi nazonga na mboka na biso Ibeku. Yo kanga monoko na yo zoba. Tosi tokoti voyage awa nde ozoloba makambo ya boye. Ezolakisa buzoba na yo soki ozwi decision ndenge wana. Pardon. Naza su na posa nango te. Boluka moto mosusu aya awa, ngai nakei. Yango yo nini ezwi yo? Hein? Okomi nini awa? Tika nanu buzoba wana ozosalela bato awa. Oh, olobi osilisi? Sava nake na ngai. Tala tokei totika ye. Oyo alobi alembi azonga nsima. Azokotisa bolembu na kati ya lisanga boye. Bapaka bavandi. Bino bandeko na ngai bapaka. Oyo eza so aventure te. Parce que silence ya banzambe ti na makambo ya grave boye eza makambo ya pasi. Bon, sikoyo bampaka biso tosala nini? Parce que mikolo nyonso makambo ezobebaka ezobebaka kaka makasi. Bon, nga mpe elikya nyonso esili. Tala, 3 jours déjà eleki mingi, eleki ebele. Mpe eloko ya pasi eza nini? Makambo ndenge tokanaki yango te tozomona na miso na biso. Tovanda kaka boye, ata bino moko. Ah, ba, bazoloba boye, bayoka mwasi moko agangi na kati, ngai ye ye nini ko nini yango nini yango nini elandi yo nini yango loba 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 eh, mwasi na yo mwasi na yo akwei kuna alali mikalikali nani mwasi ya nani mwasi ya nani bandeko yango makambo yango na oyo bazolobela awa esili nanu te mosusu eye mbangu balandi tala ba guerrier bazolia mbuma bon epekisami te quand même mpo libumu mpe esenga kolia mpo guerrier mpo abunda fo alia malamu oyoki niawu eh? Wana son ya niawu te mais son ya soulard. Abeleli lokola niawu na sima bango nionso panike. Alengisi bango mwa moke. Yo yo eza mbala suka yo. Yo kobela mongongo niawu boye likambo nini yo. Oye oyaki mpo na kobangisa biso. Ameki boye ba guerrier ba panike. Yo akika yo. Ozoluka esu bangambo mosusu kaka na ba aventure na yo. Azosakana mongongo niawu. Balanda ye. Mungongo ya niawu. Parcours eza nanu molayi. Eloko pe bayeli bamoni yango nanu te. Voilà baye kopema kote oyo. Tozonga na mboka. Mabota na bango bazokanisa kaka bana bakota zamba. Eh mama oyo e. Tala pharmacie nyonso na ndako aza komela yango ndambo ndambo. Amibelisi mpenza na nkolo na susi ya mwana. Hey. Nkem. Hein, ça va. Okobonga na yo, hein? Kotia souci mingi te, hein? Tout ira bien, ça va? Mama abeli kake. Maladi ya souci. Bango pe kuna bazo continuer parcours tolanda suspense. Tremblement de terre esalemi. Tremblement de terre mabele ningani. Banzete kokweya. Keba ekobeto na mutu keba. Makama yango yango ebandi kozela bango. Babandi ko vivre sikoyo vrai combat. Affrontement ebandi kozela bango liboso yango oyo. Mopepe eh moto moko apanzeli mutu. Te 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 tika ye na se. Moko apanzani moto nzoto etikali. Ah. Donc soki moto alingi atala liboso atika ebembe ya moninga. Awa cimetière eza te, ba na temps pe ya kosala matanga te. Voilà esprit ya guerrier toujours. Bien bâti mpo na kokende ti na victoire. Mpo aza na terre kotala nsima te. Bandeko na nsima babanda kolela kala. Lokola bayokaka mpe sango ya bato ya zamba te, balelaka kaka. Voilà. Bandeko bazokanisa bandeko. Bamisusu bazokanisa ba chéri na ba jenda. Oyebi Ifani nzoka atiki lisolo ya bolingo. Mwana mwasi sikoyo azo raisonner ba temps wana ba epoque wana. Oyebi ntango mobali azopesa maloba bolingo, mwana mwasi akanga yango mpe araisonne yango lere nyonso. Ah, mwana mwasi oyo beauté na yo eza legende. Natali natali sans comparaison, oleki bango tout, vanda na yo. Mwasi alingaka boye. Ayoka ya kitoko na Ifani. Lelo Ifani wapi ye? Wow. You mean you're pregnant for me? Apesaki ye pesa yango oyebi ke na na zemi na yo. Yo olobi ke oza na zemi ngai nakozala papa. Bless the gods. Banzambe bakumisama. This is the best story I've ever. Voilà masolo. Voilà bolingo na sima eza koswa po bolingo yango ekenda wapi? Ifani akenda zamba, Ifani si akufa. Bazokanisa ye lelo. Nini yango boye ko okomi mal à l'aise. Olo bon nga pe baponi ngai. Naza parmi ba guerriers oyo bakokota na zamba monene pe ya likama ya baniau. Tozokende kozwa moto ya balanze. Oh, kaka yo pe susu mpo na nini? Siko na osuka wapi soki okei? Nayebi mpasi ezosala yo, mais esengeli ocomprendre oyo eza combat oyo tokosala mpo tobikisa mboka na biso, mpo mboka elongwa na bambeba oyo nyonso, na makama nyonso mpe na bakanda ya banzambe. Nakozanga yo, natikala kaka yolela, nakozanga yo. Voilà ba bolingo mosusu lelo eza na crise. Ba bolingo yango etikali kaka masolo ya kokauka. Akomi ko raisonner. Ah, likolo ya ba mission na bino. Po bobima bilombe na mboka, botiki ngai amoureuse desi. Voilà azolela. Ah, posa kolinga kasi moto na ye wapi ye? Quel malheur. Na pembeni mama atelemi azotala comprendre que mwana mwasi penza bolingo oyo yango yo na kolia ozoboya mpo na nini? Eza mabe penza mpo na condition na ozali ya kolia ko te mama, naza malamu. Ah, mwana na ngai nayebi oza bien te, naza mama na yo, okoki ko convaincre nga te ndenge olobi. Nini ezo déranger yo? Eza Ifani, nazokata te kokanisa ye. Sikoyo suka na bango kuna na zamba moto ayebi te. Bon, zala nano na kimia, kopanike te. Banzambe oyo bakoti bango kuna bakobatela bango. Baza ebele, ye moko kaka te. Yaka lia bilei na yo. Voilà bato na ba petit ekimi na bilei ezangi elengi. Po esika bolingo ba remplaçaka te. Bilei eko remplacer bolingo te. Voilà ba epe bazozela ba guerrier baza ebele, ba famille, ba chérie, ba fiancé. Et voilà bandeko, histoire ezo continuer, tozela 5e saison, tolanda ba niawu ya mboka.